Shalom PPDD, shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyoso bokuta mitika nzamba lola pambola bino nzamba lola sala bino bolamu. J'espère que vous allez bien, ngapi naza bien par la grâce de Dieu nzamba zo batela biso. Lelo tokuta ni na vidéo ya sika. Lelo na thème moto partager lelo vraiment na yebiki kosunga yo et kosunga pengai. Donc thème to lobela lelo to lobela ne doute pas, crois seulement. Ne doute pas, crois seulement. Yango des thèmes to partager lelo. Ce to tali na Matthieu. Dans Matthieu chapitre 8, to bandi na 23 à 26, to tangi na kombo na Yesu. Bible zo bisabiso boye. Il monta dans la barque et ses disciples les suivirent. Et voici, il s'éleva sur la mer une si grande tempête que la barque était couverte par les flots. Et lui, il dormait. Les disciples s'étaient approchés, les réveillent et dirent, Seigneur, sauve, nous périssons. Et il leur dit, pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Alors il s'éleva, menaçant le vent et la mer, et il y eut un grand calme. Amen. Jésus-Christ de Nazareth abandé kotambola na ba disciple na ye ba mataki na barque po ba kende na mboka moko boye tant ba mati na barque wana na parcours na bango na nzela na kati ya mai Jésus-Christ de Nazareth ayaki kolala tant Jésus-Christ ayaki kolala na kati ya barque ba disciple bazalaki wana pembeni na ye mbala moko tempête ye makasi tempête ba mbonge oyo yaka na bibale wana mbonge ye makasi ekomi ko menacer barque donc mbonge vraiment makasi ekomi ko menacer barque comme si barque elingi zinda. Les disciples qui agité na menace avant na menace à tempête qui agité et ça les bon ko banga comme ko bela maître comme ko bela Jésus sauve nous to lingi to périr ah comme ko la musa Yesu bi Yesu la muka biso to lingi to zinda Yesu la muka Yesu alali kaka Yesu alali bon bazo ganga kaka la muka biso to lingi to zinda ba to lingi zinda tempête eleki makasi mbonge eleki makasi malgré ba cri na bango Jésus-Christ de Nazareth a gardé silence azaki kaya kolala ti ba moni Jésus-Christ comme la menace eleki makasi ay comme l'agitation na bango le cas qui trop Jésus-Christ ay kolamuka alors bien bon pourquoi vous agité pourquoi vous avez tapé des fois bozo banga pourquoi Jésus-Christ de Nazareth a reproché balamon na ba disciple na bozo ba tapé des fois pourquoi bozo banga tempête oyo ndeto kotanga na Matthieu surtout tanga na 26 réponse Jésus appelle ça ki bango alobi. Il leur dit, pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi? Aïbisi bongo, pourquoi bozo banga? Aïbisi ba disciple nae, pourquoi bozo banga? Bato kondima muke, bozana kondima muke, pourquoi bozo banga tempête oyo? Pourquoi bozo banga mbonge oyo? Ndenge mo pe na yeko yebiso lelo ndeko na ngai. Tempête eza ba makambo tokuta na nango na vie. Ba mbonge eza ba problème tokuta na nango na vie ndeko na ngai. Soki to ndeka toza na sa mokili oyo, nde tozo vivre ka boye. Olinga te ndeko na nga ba problème ko yela yo kaka. Olinga te ba problème ko landa yo kaka. Olinga te bitumbe ko landa yo kaka. De gauche à droite. Donc bitumba na biso ko sila ti mukolo tozonga na sama bele nde mukolo bitumba na biso ko sila et tant que tozana na sena moyi oyo et tant que tozo pema et tant que tozo tambola na sena moyi onde ko nga olinga te makambo bandolando kaka bitumbe kolanda yo kaka mais moni réponse au Jésus-Christ Nazareth appelle ça que na ba disciple na ye ayebiso boza bato kondima mukie pourquoi boza agité pourquoi vous avez une tempête vous avez agité pourquoi ndenge mo pena ko biso lelo ndeko na ngai devant situation ne se comme na vie devant problème ne se comme na vie ndeko na ko za agité te ko za la paniquer te longola doute ba disciple ba tchaki doute ba bosana ki que Jésus-Christ de Nazareth azaki na kati ya barque ba disciple ba bosana ki Jésus-Christ azaki kotambola na bango na barque ba bosana ki ba otambola na Jésus ba tchaki doute liboso ba tchaki ko banga liboso ba longola ki kondima bazaki suku na kondima te ba bosana ki ba otambola na Nzambe oyo akela mai oyo bango bazaki na kati ba bosana ki ba otambola na Nzambe oyo akela likolo na se ba tchaki doute liboso ndenge mo pe biso ba doute comme la biso na vie soki likambo moko ekomelo ya munene okomi koloba likambo vraiment te nazomona bo en tout cas na yebi na kubimela nzela nini likambo elekinga munene problème elekinga munene nzela ninga na kobimela nzela ninga na kolekela ndenge mo pe ekomela biso mona totiaka doute totiaka kobanga neko yebiso lelo ndeko nanga tika ko agiter devant problème
longola doute, longola kobanga devant situation c'est comme on a vu. Jour au kaka, ton dimelaka Jésus-Christ de Nazareth comme notre Seigneur et Sauveur personnel. Directement Jésus-Christ de Nazareth comme on vend kati na biso. Ndenge to tambola kaboye. Motoa ya ba Jésus-Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur ya vie na personnel. Yeba ke otambola kana Yesu partout zalaka. Partout kenda ko tambola kana Yesu. Ezalo la tango la kolala kana Yesu. Tango lamuka kana Yesu. Ezala partout tambola. Ozelo ke voyage, ke wengo, ke kote, ke musala partout tambola ka. Yeba ko tambola kana Yesu kati na yo parce que on dimela ye. On dimela Jésus-Christ de Nazareth. Yesu atambola kana yo. Otambola kana Yesu kati na yo. Devant situation se kokomela yo, devant problème, devant bitumba, devant golette, devant géant, o akotelema na vie na yo. Yo belela ka komba nzambe otambola kana ye. Belela ka komba Jésus-Christ de Nazareth ozaka kati na yo. Kotia doute te, kotia kobanga te. Kolongola kondima te, kobungisa kondima te. Omoni tango ba disciple bazaki agité na kati ya mai. Ba koma kobanga Yesu la muka biso tozo zinda yo lali. Jésus-Christ de Nazareth abatela ki kimi. Alali na ye. Alali na ye. Alali na ye pongi. Ba disciple bazoganga Yesu la muka. Yaka ko secourir biso atozo zinda. Yesu la muka. Yaka ko secourir biso malgré ba agitation na bango. Jésus-Christ de Nazareth abatela ki kimi. Ndenge mo pene ko biso londe kolanga. Yesu azana kati ya barke ya vie na yo. Yesu azana kati na yo. Arrêtez de t'agiter. Tika ko agiter, tika ko tia doute, tika ko limiter nzambe devant situation, devant problème ko komeli na vie. Bato musu bazama likamo komeli ya munene na vie, bituba moko munene temi liboso na ye, golete moko temi liboso na ye. Ya lobi non na bondela te, situation de nazomona, fona mataka ngomba, fona mataka ngomba. Doso na bonde na ndako nzamba oyoka te. So na bonde na kata chambre nzamba oyoka ngai te. So na kina église nzamba oyoka te. Donc situation vraiment zo senga ka fona matangomba. Donc nzamba za kandela ngomba ko yoka ngana situation na zana ngonde ko na ngozo mikosa. Nzambe to tambola kana e partout. Nzamba za kana biso partout. Nzamba tika biso te. Donc devant problème no so kozana ngo ndeko nanga yo fukama. Belela nzambo aza kati na yo. Belela au secours. Totika ko limiter nzambe. Totika ko limiter nzambe tout monde comme si nzambe est incapable. Tous en a kondima oya moi sa perte de sang ala kanango. Atalaka gravité ya maladie na été. Tala kondima moi sa perte de sang ala kanango. Atalaka grandeur ya maladie ya problème na été. Atalaka grandeur ya maladie na été. Atalaki te maladie ne sala ki 12 ans. Abimisaki ba mbongo par-ci par-là na ba médecin na ba nganga. Pour ba soigner ye. Azwa ki guérison te. Espoir ici là qui est. Azwa ki guérison te. Asali 12 ans atangaka makila. Et donc biki sa moi sa perte de sang ezaki kondima. Ezaki kondima. Ezaki kondima. Tanga kutana na Yesu. Anabi non, so na bina yoka batu soni. So na bina ta yoka batu soni. So na bina tia doute, so na bina tia kobanga. Ngande na résister na ba problème na nga oyo. Ngande mtu na umbe na passe na ngoya kotanga makila. Makila oyo ko sila te. Nana posa na débarrasser. Nana posa makila oyo tika ngai. Nana posa bomo sangezo ngandenge na zalaka. Moi ça perte ça côté ça qui kondima. Ala biso na bina ta la foule na obika te. So na bina tia doute na obika te. So na bina tia kobanga na obika te. So na bina za agiter na obika te. Moi ça perte de ça côté ça qui kondima. A tia qui kondima. Ala bi non, malgré la foule, opportunité on a ko le kangote. Malgré foule le kebele, ngana olanda ka mutu oyo. Na okiki abiki saka. Na okiki abiki saka. Non, t'as la thé, les passés dans ngai. Non, t'as la thé, ma belle, pourquoi na mérité ou na zo mérité le pour na bimarakila. Moi, ça perd de ça, et face à qui en la mémoire naïe. Alors, bah, qui ngai, faut na affronter. On a quoi affronter pour na luka guérison en vie ngai. On a quoi affronter, bah, tout, bah, na foule. Na quoi, bah, on sonne, t'es na ocha doute, t'es na ocha ko banga te. Na osa l'agiter te. Faut na kende na opportunité et pesami na ko rater en côté faut na leka na que oza guérison na ngai ndo mona fofila na ndenge kondima o yazalaki nango tellement nzamba sonda ka cœur na ba reina biso nzamba mona ki kondima o moi sa perte de sang alaki nango
ndo moni tanga simba ki kaka elambala ya Yesu mbala moko puissance à Jésus-Christ na mbala moko ekoti kati ya mwasi wana guérison oyo ezaka kati na Jésus mbala moko a transférer ngo pa mwasi wana parce que nzamba tala ki kondima na ye nzamba tala ki kondima mwasi wana ya mwasi wana azwaka guérison yango abikaka soka lobaka tia doute soka lobaki na te maladie umeli banganga kutu bakoki te ba médecin ba lembani na silisi ba mbongo bongo Jésus yango aska kokoka soki kaka chaki doute moi sa perte de sang alikazo guérison te na maladie na ye tellement longola ki doute alobaki une opportunité on na ko rater yango te na tie kondima liboso tellement na yoki nzambe na yoki Jésus-Christ azobikisa na yoki sanga muntu azobikisa bakufi bazo sekwa baveugle bazo mona bakakatani bazo tambola d'opportunité on na kutani nango oyo na kutani na muntu na yoki na sango na ko rater opportunité ote na longola doute na longola kobanga na longola agitation na ko affronter na osima ne fils que kaka lamba na ya pamba yebike na kobika kondima nde yango nde bikisa mose litanga makila alimita ki nzambe te biso tokoma ko limiter nzambe so likambo ko elio moneno bi situation non kokati situation vraiment to senga kaka intervention mususu obosani kotala na likolo sika olisunge utaka Bible zo ebisa biso invoque au temps de la détresse je te délivrerai tu me glorifieras nzamba lingane lokum nzamba liara neka lokum nzamba liara neka masanjoli nzamba liara neka adoration toza biso na loko opesa nzambe te nini to opesa nzambe o nzamba zangi aliaka neka lokum alobi invoque au temps de la détresse alobi belelanga na tango apasi je te délivrerai alobi na kokangola yo et tu me glorifieras donc ce na kangoli yo kumisaka kombonanga nzamba lingaka adoration aliaka neka masanjoli yango nde bilei na ye kota la grandeur ya problème na yo te kota la grandeur ya bitumba na yo te ateleki monene ndenge nini zana kondima lokola ya David tala David devant Goliath tanga lobi ngai nakoke obunda na mwa mobali oyo nakoko koisa incirconcis yo nani moto bakata ngenga te oleka otelema ofinga armée ya Israël tellement tiaki confiance dans Nzambe na ye alongola ki doute atala ki te kaza petit détail moto azoki ko bundisa ya soki na combien de mètres atala ki taille na été David atala ki taille na été atala ki taille na été bande ko leku ba ko décourager ye balobaki yo bayebisi David yo zo banga te vraiment biso ko batu kuta ndenge na ndenge ba mekie ba koki te batu ndenge na ndenge ba ko bunisa Goliath ba koki te ye muta olonga ekuta zaka te yo mono mukuse olofanda loka na zamba na okuna ndenge bokola ka ba nyama na ona zamba yo zo meka ko confronter David bande ko ba gangeli ba bitika ke orgueil yo zala kanango bande ko David ba décourager David babitika ki orgueil yo zala kanango zonga na zamba na yo kuna kenoko bokola ba nyama no ndenge bokola kana zamba tika ki orgueil wana batukuta ndenge na ndenge ba leki liboso na ba koki Goliath te yo ngo meka Goliath David abina so na yo kama maloba na bino oza décourager so na yo kabino na oza décourager nazana confiance ya nzamba Israël na ebike na kolonga Goliath oyo abi ebisi Goliath abi yo nani Hotel mofinga armée Israël yo nani foi o David azalaki nango yango moni puissance en Nzambe e kota kikati na ye ndake ne ko bundisa Goliath pe alongi Goliath o e kamwisa ki bana Israël nyoso parce que azalaki na kondima ya Nzambe na bomoi azalaki na kondima ya le Dieu d'Israël alabaki yo nani muto bakata ngenga te yo esute oyo o le kwa ko finga armée ya Israël yo nani kondima ya David yango ekoisa ke ngambe Goliath na se totika ko limiter Nzambe devant ba problème na biso totika ko limiter Nzambe devant ba situation ko comme na biso na vie et ya buto ya moi quelle que soit grandeur ya likambo quelle que soit bitumba ngwele kindenge nini quelle que soit ba ko loba na diagnostic bimiki yo dans 3 mois au kufa yo sala kaka na kondima yo tia kaka confiance dans tala likolo belela le Dieu d'Israël donc ce côté doute liboso ya bitumba devant ba problème o tie doute ndenge ba disciple ba tie doute ba koma ko banga ba bitozo zinda doute Yesu abisi wango za bato akondima muke
doute ya onde sala ke to limiter nzamba ne doute to tsaka to mona comme si nzamba o sala te kande to saka doute wana ya ngo pepe kisaka nzamba sala biso parce que to ko na biso teke na likambo e komeli biso na situation e komeli biso to ko s'en sortir ke nzamba ko silisa problème na biso ke nzamba ko silisa bitumba na biso ke nzamba ko bimisa biso na libula liwa ke nzamba ko bimisa biso na baba ladio ba minganga balobi ke dans 3 mois ko kufa ke nzamba ko bimisa biso na stérilité ce qui nzamba Israël oya botisa ki sara na double ménopause kokwa mobangi 90 ans akumba ki zemi nzamba wana bongwani te yende ka tozo salela kino lelo yeka ande tozo servir kino lelo nzamba wana bongwani te parce que Bible il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Dieu ne change pas. Nzamba salaka na tanga ba Abraham ya ba Isaac ya ba Jacob de nzamba ngana tozo salela lelo nzamba wana bongwani te. Devant problème ne suko komelo ndeko na yo tchaka ka kondima tcha kondima zala kondima lokwa moyibi o azaki na croix zala na kondima lokwa moyibi o ya croix ayoka sangwa Yesu soki moyibi ana aozaki kosenga faveur na croix ke nzamba kanisela ye sika yoka ka sangwa Yesu ke Yesu wana aza mwana nzambe ke Yesu wana asekwisa bakufi Yesu wana asekwisa ki Lazare Yesu wana abikisa masa litanga Yesu wana amonisa ka Bartime ayoka ka basango wana nyonso yango moni moyibi ona tonga kutana kina Jésus Christ na croix na ko rato opportunité ote na yebi nanga ke naza moyibi na yebi nanga ke naza mosumuki na yebi nanga ke naza mobomi na yebi ke nanga moto mabe yango meminga esika oyo yango esengi lelo ba crucifier nga pona mabe na ngai na ndimi naza mutu mabe na ndimi naza musumuki mais malgré mabe na ngai opportunité ngo na kutani nango ya kutana na Yesu pembeni na nga ya kutana na mutu na yoka ki abikisa babeli ya kutana na mutu asekwisa bakufi ya kutana na mutu oyo abotisa bikomba ya kutana na mutu oyo abikisa mosa perte de sang ya kutana na mutu abikisa mokakata na Bethesda asalaki 38 ans ando lukaka mutu obwake na piscine pa bika atika ko opportunité on a te azo mutu obwaka mutu na mutu aluka par na ye ya zanga ki mutu akobwaka na piscine mais tango akutana kina Yesu alléluia azaki suna besoin piscine te azaki suna besoin babwaka na mai te parce que akutana ki na le vrai guérisseur yemoko en personne na liloba ya pamba mokaka tano a Bethesda azwa ki guérison esera ki sou maite esera ki sou piscine te azala ki guéri instantané donc nzambe wana bongwani te yango to moyibi wana kutana kina Jésus Christ de Nazareth sur la croix alibo opportunité onga na oratango te na yoka sangwa nzambe oyo lelo nga na occasion ko kutana na muto abikisaka pembe nanga na ndimi na muto masumu na ndimi na zama be mais nzambe oyo aza capable pe akosala nga grâce parce que na yoka sango na ye opportunité onga na oratango te amikiti saki ayebisaki abi Yesu kanisela ngai na ndimi na nga mutu mabe lelo tango kozonga na mboka na Yesu ko bosa na ngai te Yesu kanisela ngai ozo mériter te tous à la crucifier ngana yo ozo mériter ngote ozo mériter ngote mais malgré ozo mériter ngote ngande na za mosumuki opportunité ngana ko rata ngote Yesu na ko rata opportunité ote Yesu kanisela ngai tango kozonga na mboka na yo na likondima ya moyibi wana sur la croix yango nde monisa elola yango nde monisa elola nzamba sala makambo elekela kama ela bato comment moyibi asambela te comment moyibi agena te comment moyibi ayamba comme Jésus Christ ayamba lokola mokonzi pe mobikisi na bomo na yo te comment ko trouver grâce à boye na misu na yo comment ko mériter ko kota na royaume des cieux et le ko kota moyibi na royaume des cieux za ko ndima na ye alobi opportunité na oratango te aozaki abitika na oze tika na oze malgré naza musumuki malgré naza moyibi malgré nazo kufa mais na oze na ko rata opportunité te ya okutana muto na yoka na sango lelo ngana ye pembeni
tikana oser malgré masumu na ngai, tikana oser malgré koyiba na ngai, tikana oser malgré mabe na ngai. Nde moyibi atrouvaki grâce na miso ya Nzambe. Nzambe asalaki ngolu, Nzambe asalaki ngolu. Alobi kaka nde ngolobi na ngai boye. Ngai na lelo tokozala na paradis. Quelle grâce! Alléluia! Quelle grâce! Quelle grâce! Nzambe asala makambo elekelaka mayele na biso. Nzambe asalaka makambo soko vanda raisonner ki mutu passe. Comment mutaboya ko trouver grâce na miso ya Nzambe? Comment mutaboya ko kota lola? Biso to benge mutu basumu, to benge moyiba zo mériter liwa. Comment ko kota lola? Comment yeso ko kota lola? Kondima moyibi wana nde bikisa inde kotisa lola. Mais o muso azaki pembe tellement celle qui orgueil. Satan loko azamuta lolendo. Tellement celle qui orgueil aboya ki komi kitisa. So ya azaki pembeni. Olaza na komi kitisa nde moyibi o muso salaki. Ya lobi non. Ceux qui osent appeler moi na Nzamba abi soki. A-t-il déjà doute? À côté déjà doute c'est pas Yesu. Moyibi o muso sabisi Yesu abi soki penza. Oza moi na Nzambe. Mi bikisa. Et puis bikisa pe biso. Tellement côté ça qui déjà doute. Na orgueil. Yango kota ki bokonza likolo te. Yango azwa ki grâce te o muninga na ya azwa ki. Parce que ataki orgueil. Parce que ataki orgueil. Na doute. Pour le langage n'est qu'à rebanda déjà mabe soki penza. Soki a-t-il déjà doute à limiter déjà Nzambe. Azwa ki grâce te o muninga na ya azwa ki ya okota lola. Pour na doute na orgueil ndenge pe biso pe to limita ka Nzambe devant ba problème comme la kabiso au moins la grandeur likamno comme si Nzamba osala te, mais Dieu est capable de tout. Rien n'était possible à Dieu. Bible zo yebisa rien n'était possible à Dieu. Makambo Nzamba sala o totanga na Bible elekela maele na biso ndeko na yeba ke Nzamba asalaka na tango akala ye pas zo sala kino lelo. Ye pas zo sala kino lelo abongwani te. Abongwani te ndeko na ngai. Ngaba pesa ngai diagnostic pas médecin. Na bande ko ka douleur na liboum. Na zo ka douleur na liboum. Douleur na liboum. Na ki ko côté échographie, na côté échographie ba bisinga ndeza boye ozana kyste aiguë. Et comme aiguë faut opérer yo vite. Et comme déjà aiguë on ba douleur izo ya o makasi. Ngato na zo na ndaku na yebisi Nzambe. Wana munga ngade mutalobi. Mais liloba suka ngana yebe utake pa na yo. Yondo za médecin par excellence. Na ye pa na Jésus-Christ de Nazareth. Au salon opération. Na kena ko consulter Nzambe. Na kena na ko consulter Nzambe. Na bi Nzambe yondo ko opérer ngai nzoto lange ko kota mbelite. Na tchaki kondima. Na tchaki kondima liboso. Na bi nzoto ekota mbelite. Minga ngabalobi fona leka vite na opération parce que bazo mona déjà que comme grave. Et comme déjà grave et comme déjà aigu. Na ye pa ino Nzambe okela ngai. Yondo ebi nzoto langa malamu koleka minganga. Yonde loboko no ekota kabisika minganga koma kate. Minganga oba sonya kabiso papa maele ona bazwa kango epa na yo. Mais yondo za médecin par excellence. Oleki minganga oyo baswanya kabiso. Ndenge to melaka kisi to melaka esoulage kabiso kaka. Mais muto apesa ka guérison totale. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Na kene ko consulter Nzambe na bi Nzambe nzoto lange leka na mbelite ngaba ko tsango ba osala opération te na déranger Nzambe na prière ko imaginer te malgré douleur nga na zo continuer prière malgré douleur na zo continuer prière na bisisa monsieur ko kufa na prière mais nzoto lange ko kota na mbelite nzoto langa ba ko opérer ngote na zo bondela malgré pas si na zo déranger ka Nzambe yonde médecin par excellence Nzambe na tango na Bible aussi kuisa ba kufi obiki saba beli Nzambe Nzambe kolembana na kana ngai Nzambe telema yaka opérer ngai Nzambe ondo ko sala opération na nzoto ko parce que ondo sala opération ezanga cicatrice nzoto lange koleka na mbelite kondima nga nde bikisa ngai eko leka mikolo eko lala na butu na ndoto na moni bazo sala opération na ndoto baza ko opérer nga na ndoto basisi ko sala opération biloko ba bisi na ndoto ba pesinga yango ba bizwa Nzambe mutatindi biso to ya ko sala yo opération batongo balata ki pembe balati pembe basisi ko opérer ngai
to basi ko peringa ba telemisinga na mbetu bazi biloko ba misana ibumanga ba pesa ba biswa ya ngolo na tuni bongo po ni bozo peringa babi ba to na ba bisanga ba binzambe mutu atindi biso to ya ko sala yo opération tu peux imaginer ndeko na ngai yo muto limita kanzambe yo muto mona kanzamba sala kate yo muto mona ka grandeur ali kampo na yo omoni makambo nzamba sala biso elekela kamaela bato elekela maela ba médecin na ko lamuka na pongi tant na lamuki ba ndeko na ko telemate na ko vanda te douleur netika ba uchi ko peringa na simbi place na bande ko kapasi douleur moko incroyable douleur penja ya mutu ba uchi ko sala opération tant na lamuki douleur penja ya mutu ba uchi ko sala opération ne ko lamuka na tongo na komisi nzambe après 2 jours boy na bi non fona kende sikoyo ko salisa contrôle na eba vraiment si réellement nzambe abikisi ngai na ke ko salisa contrôle na koti liso échographie résultat bi médecin je sens ben non on dit non mon nga bi nini abi singa bi oh mais non mon akisi ezali souté non mon akisi ezali souté nga bambo na kenda mbangu na église na kenda ko témoigner grandeur ya nzambe na koma na église na beteli passer les solo passer tala makam na kutala na ngona baki na koleka na opération tela kena consulter nzambe tala makam nzambe selinga na butu makam na mona kina butu tala makam na mona kina butu na leka liboso ya église tellement nzambe alobaki invoque mon temps de la détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Ngal bifona ki ko glorifier nzambe wana. Na le kaliboso ensemble, na ko le kaliboso ba na nzambe, na ki le ko témoigner grandeur nzambe. Ta diagnostic munga nga pesa kila yango na memeli bango yango yo. Ta la papier pesa nga yango. Alors ba ki na fona le kan opération le plus vite possible parce que ba moun déjà ni na nga ekomi egi. Na le ka déjà na opération, faut ba opérer nga na boyaki. Ta la diagnostic munga nga yango. Tala résultat na otiko zo que après prière na résultat mususu yango ebimi ke naza bien kiste wana elimwe ba moniso eloko moko te nana ko sala makamba boiso ka nzambe te yo mto limita nzambe yo mona ka comme si nzambe sala kate ndeko langa deva problème sur komelo ndeko langa zala na kondima yende za médecin par excellence yende mobundi molongi azonga kasimate le tumba yo taka confiance dans mon ensemble. Nzambe na bike likambo elekeli ngai. Na bike sili singa maele. Mais Seigneur, moi je te fais confiance. Seigneur, moi je te fais confiance. Je te fais confiance. Et ya buto ya moi. Na yondo za assurance na ngai. Yondo za protection na ngai. Yondo za appui na ngai. Yondo za secours na ngai. Na eka ko senga intervention dans la situation où Yesu telema. Yesu défendre ngai. Yesu kota bitumba na ngai. Sans yo na kokoka na ngai lokote. Minganga pe ba eshuwaka. Minganga ba eshuwaka. Akoyi ko sala pe likamo ba kisa opération sala likamo bu a échoué pa kokite. Au père de vie na yo. Mais nzamba eshuwaka te devant situation, devant problème sur eshuwaka te. Donc to limite nzambe wana te. To tsa mingi confiance na biso na nzambe ke na bato mokili. To longola doute, to longola ko banga, to tika ko limiter nzambe. To ta la grandeur ya problème na biso te. Toute la grandeur ya situation na bisoté, toute la grandeur ya Goliath tu a télémité. Ata bitumbe ko uta na gauche, na droite, na nord, na sud, na est, na ouest. Yoko bosa na katinde ko nanga ko bwaka miso na likolo bisika lisunge ko uta. David alobi, je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra les secours? Les secours me viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. David azalaki na bitumba. David azalaki kombati. Saoul abandaki koluka David ndenge no sota bomaye. Mais malgré bitumba David azalaki nango, David azalaki kana kondima nzambo abenga ye. Boutou moi David abandaki ko déranger quand nzambe devant problème nous se bando comme la David azalaki kana confiance en nzambe na ye. Malgré bitumba, malgré combat, malgré boye, Jésus moi je te fais confiance. Les dieux d'Israël moi je te fais confiance. Et on peut nzambe abandaki ko longisa David. Na bitumba nyoso to bandaki ko komela na vie David abandaki makamo longi parce que azalaki na confiance en nzambe na ye. Ndenge mo pe onde konanga na ko assurer ko bungisa elikate e ya buto ya moi ko tala grandeur ya problème na ote parce que nzambo otondimela azali kolo ya bandoki ya ba marabout ya ba magicien ya ba médecin bandoki ya famille yeso otondimela azali kolo
puissance moko te côté les maliboso a kombo Yesu ndoki moko ta côté les maliboso a kombo Yesu magicien moko te marabout moko te médecin moko te côté maliboso a kombo Yesu ndeko nanga zana kondima ko banga problème na yo te longola doute longola ko banga restez calme tika ko agiter devant situation tika ko agiter devant bitumba tika ko tia doute devant ba problème yo zala na kondima ya nzambe oyo ndimela zala na kondima ya nzambe oyo ndimela parce que lobi oyo nyoso ko tia elike pa na ye akoyokisa ye soni te ndeko nanga nzamba za fidèle akosaka te si vous avez confiance dans Nzambe, et ya butu et ya moi, Nzamba bando telema. Pour ngate kombone yo kisamasoni. Azaka fidèle na ba promesse na ye. Yo bando rappeler ka yo lobinanga invoque mon temps de la détresse, je te délivrerai, tu me glorifieras. Yo bando rappeler kaka yo le posa lisungi o ezanga kate na tanga pasi. Nyangonga na eko belelo secours et pas na problème komelinga. Yesu kota likambo oyo. Yesu sala musala na yo parce que lobiba o nyoso bataka like pa na yo oyo kisaba bango sonite. Kota bitumba nanga défendre ngai bundela ngai longisa ngai ndeko nanga okozwa solution na problème na yo so omoni ke makambo no ezo umela bitumba no ezo umela ba passe no ezo umela parce que ozotia ko banga ozotia doute ozo limiter nzambe yango moni pe prière na yo ezo za exaucer te yo kotala grandeur ya problème na yo te kotala ngote car rien n'est possible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. So kozaka na kondima nyoso ko koma pete pa na yo nyoso ko pesa mela yo so kozaka na kondima mais so ko tie doute yango des barrières pour Nzambe asala yo na monter pour Nzambe abimisa na pour Nzambe abimisa na situation ozana ngote so ko tie ka doute liboso na ngona longola doute longola ko banga longola tika ko limiter Nzambe lemba na situation moko te Nzambe akabola ka mai bana Israël balekaka ndi Nzambe ngano to sala kino lelo abongwanité. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Jésus ne change pas. Les dieux de la Bible, oh sala kana tanga bakoko na biso. Ye pas o sala kino lelo abongwanité. Yo zala kana kondima. Ya Nzambe o yo ndimela e ya buto ya moyi kokeko consulter no banganga te, kokeko ko ba marabute, kokeko ko tonda banganga te, kokeko simba no kisite, ko bungise likate, ko limiter Nzambe te. Tia confiance dans le Nzambe, belele au secours et pas dans Nzambe, yo mona makambo Nzambe akosela yo parce que ça fidèle na maloba na ye, atika ka bawa yete, ba yo kisa masoni. Donc message na ki na moto partager na bino bandeko na ngai, ceux qui message se peli so ko bobango pour na yo côté aimer, commenter, partager, peut-être ko sunga pe ndeko moko Nzambe akozanga te ko pambola yo. Donc ceux qui Jésus-Christ de Nazareth sa zongité, ceux qui appellent ce souffle de vie, voilà to kutanya la prochaine. Bye.